bandeko batali mbote lelo toye lisusu liboso ya communauté congolaise pe ya mokili mobimba na nzela ya mawa tozali awa na mboka Birmingham na Quinton epai wapi toyiti kobungisa ndeko na biso ya mwasi ayebani mingi na kombo ya mama Stefi kasi komo na ezali mama Alphonsine awiti kotika biso kaka lelo na tongo vers ba 7h et quelques. Alors toko sola na bandeko bapesa biso ba news ndenge nini elekaki ser na biso abelaki to ndenge nini après ça ndeto kolakisa na bino ndenge makambo za kolekana awa na kata ndako jusque là korezana nu na kati ya ndako. Alors na osolo la ndeko na nga kasa ndeko kasa mbote Mbote mingi ndeko na nga to ebike to ye kokutana nayo awa na nzela ya mawa. Alors koiko ebisa biso e salemi ndenge nini ser na biso a tiki biso Vraiment, c'est vraiment mawa mingi. Vraiment, c'est très triste. Maman azalaki bien, lobby. A sololaki na bandeko pe ba monanaki. Salut que alalaki pe, alamuki pe na tongo na ba 6 heures. Abengi pe ndeko mususu azande ko na bango ya famille. Ba sololi na ye ayebisi ke azoka bien te. Et que azoka penza mutu tension ne tezo mata mutu zo vimba. Alors on déconne à FCA bi yo lo ba peka boye mais o melaka kisite il faut ça l'effort o melaka si pour que e calmer ba tension ana. Alors ya FCA ndekoke non na kata comme ça ce qui na la muki na ki bien na robenga yo. Atangwa kati ya ki ba 6h10 tang ba sola ina ndeko ba sola ki pendant 5 minutes. Et après moi na siko na ba 7h20 moi na yepo aya ko senga maman mbongo po ki classe. Tanga koti bo maman zo ningana te. Ameki ko la musa mama mama zo la mokate abengi bandeko mususu. Bandeko wapesie conseil babite il faut obenga ambulance. Nde ambulance ya kina na mbila. Tan ba komi sur terrain ba monike sera zala isu na bon moite. Voilà nde ba tiki corps. Ba sali o ba kwai ko sala ba tiki corps ba lobi ba ozonga dans 3 heures pour que ba ya ko zoa corps siko ba ki nango na morgue. Oui, alors ndeko oyo abengaki azali wa pesa ana Birmingham bien za na mboka libanda te ndeko oyo abengaki azana Glasgow. Siko tangu police aye na tongo na ambulance ba meki ko checker numéro téléphone aye po ba ye ba soki dernière call ezalaki Ernin. Siko ba monique dernière call ezalaki na 6h10 ya lelo. Voilà yango siko ba rappeler numéro wana ndende kwa yambi basololi na ndeko ndeko ayepsi biso nde basolola kina na mama avant kufa. Alors eto za pe na ser na biso awa la ser na biso abenga ki biso na tongo tongo lelo yango bo monito precipité mbangu awa epona ko solola mais to ka ki ke osolola ki na ndeko lobby. Alors tango osolola ki na ye osantaki etali santene za ki ndeni en tout cas na santaki etali loko moko te to sola ki Azaki na ye bien to soli comme d'habitude to mesana ko solo la. Pour na benga ke d'abord dimanche tant to juis sango ya nde ko na biso gilin ou peto ti ko bungi sa wa na Birmingham. Dimanche comme to zala ye kuna na nda ko mowe na bengi e po na vérifier so ka zu des informations ke nde ko na biso wana a tiki biso. Parce que tant na bengi ye na bandika nga parce que ye ki sango to za na ngalo bité na za des informés ba ye bisingai. Bon to solo linga na bisinga bi mercredi nga na ko kende kuna après cours. Ye ayebisi ngai mama Fonsini ye moko ayebisi ngala bi bon si c'est comme ça lokola ngape no na komi kuna te na yebinda ko te lokola yo ko kene mercredi ngana moni mercredi bon to ke na yo nzela moko to soli ndenge wana siko ngai bo soki ngai na bimiku na kuzonga na ndaku après na après midi vers 16h 17h na ko benga yo bon na yeba ko lokaliser ko teni o yo ko zala ngana zoyo wana to kende na matanga nde ko na biso donc to solo li bien na yo ka kutu même pas kelo bana ke non to na zoyo ka bien te lelo yango na moyena kende ku neza te non abika ke to kende mercredi ko yo ko kende ko na po yo so komi deja place a matanga lengi to solo la kende ngon ko lelo na tongo vraiment na kamo ko yo ka sango yo ndenge to zoyo ka donc na minute nde ko na biso azali so sote azali so sote donc eza passi ils a vraiment vraiment pas si donc ndenge to temi to zolo baboué corps ezana na kati ndako donc bandeko ndenge to zolo baboué corps ezana na kati ndako vraiment pokaka omoni na
pesa esusu bato pasite yango tolingi vraiment ko filmer image ndeko na biso te kasi ndeko na biso ngaku tuna zone di mate jusque là ke atiki biso polokola kaka alali na ye na zone di mate donc na zone di mapenza te so bomoni ninga alali na mbeto ndire muta kufite vraiment esa pasi mingi alors mami na ebite to mi kozana pasi ndeko na biso Angel. Est-ce que vous en avez moins l'iloba ou quoi l'iloba pour na? Ok, merci beaucoup. Alors, pour la bande de musique, tu es Tikolanda, maman Abisso. Alors, tu repères Sabino, bah image me souci à Sima, tango, ambulance Koya, na mbila peso Bakoya, neto relaxation sous Sabino. En tout cas, à tout à l'heure. Merci maman. Ah merci papa.